municipale ya commune ya Masina na entrée Bekatef ezalaki tombé sans résistance na maboko ya Docteur Jésus Action évangélique intercommunale oyo wapi le pasteur Carlos Barouti Kalala azana kati ya ko évangéliser avec maman na thème le Dieu de mon père est vivant. Quatrième phase na yango awa na zone ya Masina noko na ngandi melanga que Docteur Jésus azalaki au rendez-vous. Tala yo moko maman na plein bandi bibayaki ebele de bipai pona koye kokuta na Docteur Jésus le Dieu de mon père qui est vivant. Bongo tangu ye moko le pasteur Carlos Barouti Kalala zwaki maloba pona kotelisa bana nzambe Docteur Jésus miracle ezalaki na rendez-vous. Dans la communication. Nous avons un seul Dieu. Son nom c'est Jésus. Jésus a dit à la croix, tout est accompli. C'est du quoi Branham? Comme ton sauveur, tu ne seras pas sauvé. tombola mutu azomona bato mibale esengeli tozonga na hôpital po batale makambo ya mbongo eza te me tovandi kaka na ndako lelo toye na kampagne ndenge mpe toleki awa nsima ya kosote na tuni ozomona ndenge nini alobi naomona mutu moko nalobi kingo naoleta osoka asali bezomona bato mibale na sikoyo azomona mutu moko motumami na kingo nyonso mpe sala. Action évangélique intercommunale Docteur Jésus phase na yango ya 4e awa na commune ya Masina ndimelanga que miracle ezalaki na rendez-vous bipai wapi bana na nzambe tu bazalaki très édifié na mate ya nguya oyo utaki epai ya pasteur Carlos Barouti Kalala.